Ferre Gola, Jésus d'Adidas. Ferre Gola, Jésus d'Adidas. Ferre Gola, Jésus d'Adidas. Si nous voulons ici, c'est pour Ferre Gola. Nous sommes pour Ferre Gola. Hier, il était à pointe seulement. Le meilleur chanteur, l'homme à la fois angélique, à la fois d'ange. Le seul des deux secrets, le vrai et le vrai a pris Adidas Arena, le deux concerts, on va olandi niveau ya artiste baolele makambo esame mpo ba Michael Jackson yango Ferre Gola osala lelo. Est-ce que Roga Roga banda kobetama lelo? Roga Roga banda kobetama depuis période ya Wenge. Pourquoi lelo bato tu balobelaka Fally bakomi bizengi maloba koloba ekoma osila bango? Biso tu toyoki niveau ya ba Brazzavillois basiliki. Pourquoi il y a d'autres Brazzavillois bazo condamner Ferre? Bo condamner Ferre na nini? Ferre Gola akolela ou soit akoluka diembela invité comme Koffi Olomide, notre légende ya musique sœur. Apport na bango eza nini? C'est pour vous faire voir que bon comprendre makambo oloba te. Ferre Gola diembelaka ba invité te. Fally Ipupa soki adiembelaka ba invité te po ayebi ka kobeta makiona na ye. To condamner Ferre te po Brazzaville eza ya roga roga te, Brazzaville eza ya ba Congolais. Biso nyonso tous nous sommes des Congolais. Donc soki Ferre abeti roga roga na Brazzaville eza normal, eza bitumba ba Congolais. Ferre Gola azalaki na se. Ferre te moto ayebisaki roga roga tika koyemba te. Ferre Gola te nde moto apekisaki roga roga koyemba. Biso tout toyebi ke roga roga na lignée ya ba chanteur tokotya ye te. Nazo condamner ba organisateur ya événement. Comment bokoki kotya soliste na chanteur babeta concert esika moko? Bienvenue dans notre chaîne Congo Source Télévision. Merci na batu tout balingaka l'homme c'est dans un conseil moto mo bopeto ya lisumu te. Maboko pembe, toujours maboko na ngeza la pembe po na kopesa bino ba bilei ya solo. Merci na DG Gires depuis les États-Unis, merci na yo, merci na Pirve ya petit na ye Hassan Vungu Vungu ya ba Hassan Vungule depuis Chicago. Merci na Shora Mubiangata mutoto kabele États-Unis koma nango ya ye mikona bwaka bato États-Unis. Po bango nde ba solola. Voilà, merci na Yemoko derrière la caméra balobi Adida Lumumba aza kotona énergie bamoni ye aye kotona source bamoni ye tozoyeba te position ezalaka wapi. Merci na bino na ye mpena lelo tosolola affaire Ferre Gola. Makambo eleki d'abord na Point Noir na Brazzaville. Soki nasilisi yango nakoyebisa bino pourquoi Héritier Watanabe a rejoindre Bina Filet par rapport à l'album. Soki nasilisi yango nakoyebisa bino le sekele pourquoi femme victime bakomi kosatake na Héritier Mpiakanabe. Nini etindi bango batake ye? Kaka na émission oyo nakoexplike bino yango. Na émission oyo nakoyebisa bino pourquoi lelo bato tu balobelaka Fally bakomi bizengi maloba koloba ekoma osila bango. Kaka na émission oyo ya lelo tosola na pembe tolali tolamuki Ferre Gola na Brazzaville Point Noir. Avant naloba, Hervé Bosita pene tolomo 20 cm mobali. Ah, balobi papa na Erli Gola. Papa na Erli. Tielanga no image oyo toyoka ndenge nini ba Brazzavillois basiliki mpo na roga roga. Oswi nga nalobi, bokoloba nga nalobaka. Kumu nzila, toleka. Bon, c'est-à-dire les Angoules. Les Angoules. Déjà, à la base, il faut retenir bien le petit concert. Oh, petit wana toko benga ngo euh bosalaki show c'est-à-dire bosalaki show ou tobe showcase parce que babenga mpenza concert osalaki concert te déjà leader lier ayembi ata nzembo moko ya mobimba te c'est-à-dire amati abandi koyemba nzembo na ye fetiche bayembaka wana pepepepepe nde ayembi premier partie nango na kolimbola lelo avoi nde akoti na deuxième partie nango leader voix ebandi kokrake aussitôt asali stratégie mbala moko asengi sebene nango soliste akoti pimpin pimpin apointe gars yango abeti mpe bien akomona ye spiderman soki spiderman quelle heure na libia nanu ayindi mpenza te akomi obinisa badanseuse beta bina intel soki brenda lekawa soki intel lekawa soki nixia zekola biso na mitu na biso concert nanu ebandi mpenza bien te leader amati kaka pela bango yemba tosutukaka boye mbala moko bu le leader akati nzembo wana leader asengi générique oyo ekoya eya peuple ebandi kobude bolingi nini boyemba nanu boyemba nanu bolingi boyemba nanu nini bokoko ale tokela bokoko yaka bandi bokoko sente nango ya debi wana bato bakiye bokoko boyebi ndenge ndenge animaka leader arrete musique susu alobi ngai nalingaka boye te nalingaka ntango nalinga kozala mingi tout près na population leader ayebaki pourquoi batiaki bagarde fou wana donc population bayaka parce que population eyaki ya mal à l'aise nakomona concert à distance parce que podium eyaki na se donc concert à distance na mbila bakopousse population na classe très bien ye alobi ka bongo balibere bango population bapousse baye ba tout le monde na baye liboso na bakati basinga leader azolemaka ndambo après bakati basinga concert basinga ekatani le temps qu'on pensait arranger basinga non tosuka boye leader alobaka no yanga esili esilisi awa nakei tokei na bino parce que nafongoli mvula mvula ebeta mon frère soni oyo tomonaki lobi vous ne pouvez pas comprendre ça extra musique eyembi te parce que extra musique bayembi bachanteur bayembi kaka nzembo oyo ntango bamataki wana bayembaki nzembo ndenge ezalaka mpona kofongola concert leader akota leader ayembi na ata chanteur te baanimateur toyebi te soki bayaki 4 bayaki 5 uni ndenge nini toyebi mpe te donc en un mot concert ebetami te leader asalaki show na ye ya ye moko ya 20 27 minutes. Bon, bonsoir Jimmy Bass, bonsoir tout le monde. J'espère que bwana bino bien et nga pe na nga bien. Bon, nga na wuti concert yango pe na silisi même pas partie ya Ferre. Na zongi na nga ndako. Bon, soki eza na banalise ya kosala, nga na remarquer eloko moko que Roga Roga azalaki na manque de confiance en soi. Manque de confiance parce que je ne peux pas comprendre que yo ozali leader, ozobeta na mboka na yo. Liboso oloba nani yo bokende te, ngai na nsi nakangi mvula. Oyembi nzembo nzembo moko, okoti na generique na yo ya bokoko. Generique, ba policiers ou bien bato bato ya organisation ba bazoba te na kosala espace entre podium na bato. Mais yo olobi carrément que non nga nalingaka te ntango nga nabetaka bato bazala mosika. Donc bino tu boyaka awa ya na policier akosimba bino te. Merci na Hervé Bosita Pen, balobi 20 cm. Merci na yo Jancine Ntumba Ntumba mwana towa muluba kuita ba nieyo asi. Ya yo yango wana. J'espère biso tout toyoki niveau ya ba Brazzavillois basiliki. Pourquoi il y a d'autres Brazzavillois bazo condamner Ferre? Bo condamner Ferre na nini? Est-ce que Roga Roga banda ko beta malelo? Roga Roga banda ko beta ma depuis période ya Wenge. Azo frappe na Wenge 4x4. Azo frappe na Maison Mère. Azo frappe et pas Ferre lelo. Biso tout omonaki na point noir. Batie Roga bandi. Roga Roga azobeta. Ferre Gola azalaki na se. Ferre te moto ayebisaki Roga Roga tika koyemba te. Ferre Gola te nde moto apekisaki Roga Roga koyemba. Biso tout toyebi ke Roga Roga na lignée ya ba chanteur tokotya ye te. Roga Roga c'est un soliste. Abetaka ne solo. Ngai nazo condamner Roga te. Nazo condamner pe ba fanatique te. Nazo condamner ba organisateur ya événement. Comment bokoki kotia soliste na chanteur babeta concert esika moko? Tala lelo place tosuki. Roga Mati ayembi kaka nzembo moko na générique moko esila kiti. Esila kiti. Eza faute ya Ferre Gola te. To condamner Ferre te po Brazzaville eza ya Roga Roga te, Brazzaville eza ya ba Congolais. Biso nyonso tous nous sommes des Congolais. Donc soki Ferre abeti Roga Roga na Brazzaville, eza normal, eza bitumba ba Congolais. Congolais moko abeti moninga na ye, eza normal, bo comprendre. Po biso tokabolaka lisusu te. Congo Brazzaville na Congo RDC ekoma eloko moko. Baye na Brazzaville tellement Roga Roga ayebaki déjà que fimbu ebetamaki na point noir, azo abetisi mvula. Biso tout bana ya Brazzaville toyebi ke affaire ya mvula ezalaka ya bavili. Bavili nde bakolo mvula. Bango nde babetisaka mvula bavili. Tomoni yango na ba match na point noir. Match ezobeta mabena boye Léopard ya Dolisie, azobeta match boye bu bamoni mpenza ke mvula ebandi po baopola. Toyebi kopa mvula. Tolongwe wana mvula ebeti, mais tellement Ferre Gola azalaka papa mapasa, père doublé, ba fanatique bandimi bapola. C'est pour la première fois na kati ya Brazzaville eloko bongo esalama. Po même ba Gigi Fall basalela bango yango te. Ke mvula ezobeta, ba fanatique babi tokokende te Ferre akobeta lelo. Est-ce que grandeur ya artiste ya boye bokoki kocompare na nani? Ntango nazoloba ke les deux Congo lelo ezali représenté na Ferre Gola, bato misusu bakokatisa na okosa. Tozonga nanu boye. Hervé Bostapen etolo mauvais centimètre. Tielanga ba image oyo comment ba fanatique bazolela mpo na Ferre Gola. Sima tozonga. Merci na Hervé Bositapen etolomo 20 cm mobali papa na Erli hein, papa na Erli Bosita Erli Bosita. Merci na yo, merci na batu tout bazotala biso. J'espère bolandi niveau ya artiste ba olele. Makambo esame pa ba Michael Jackson yango Ferre Gola osala lelo. Bo supporter charge oyo ndenge ba yaya na ye bazo supporter. Vous savez Michael Jackson tanga botama akuta ba Elton John déjà bazalaki danger. Akuta ba James Brown bazalaki danger. Mais lelo Michael Jackson aye abotola bango succès, aleka bango amata likolo. Ndenge Ferre Gola ye abotama akuti deja ba artiste. Mais ye abotoli bango succès, aleki amati ti likolo. C'est ça Ferre. Navandi na télévision naomona groupe ya ba Wario bazoloba que Ferre Gola adiembelaka ba invité yango annonçaka bango avant. Ah, je me pose tant de questions. Ferre akodiembela nani? Pour votre information, totikaki komona na page officielle ya Ferre te a publié invité spécial Koffi Olomide to singila to nani, tomoni yango te. Là c'est un. Mpo nalakisa bino ke bafanatike ya Fally bakomi bizengi, bazoya basu makambo baoloba te. Ferre Gola akolela ou soit akoluka diembela invité comme Koffi Olomide, notre légende ya musique na nini. Soki alobi akobengisa Koffi Olomide lelo, Koffi Olomide akoya kotia présence na ye. C'est rien que ba fanatique ya Ferre Gola nde bakoyamba Koffi Olomide et non ba fanatique ya Koffi. Pourquoi j'ai dit ça? Déjà Ferre Gola asali ba sold out après a annoncé, soi-disant a annoncé ba invité. Donc eza lokola nga deya nateki na nga ba billet esili, après nayesi bino nakobengisa Hervé Bostape to Adida Lumumba baya na concert. Apport na bango eza nini? C'est pour vous faire voir que bo comprendre makambo oloba te. Ferre Gola adiembelaka ba invité te. Fally Ipupa soki adiembelaka ba invité te po ayebi ka kobeta makiona na ye. Ferre Gola atikala kodiembela invité te. Tosolola pembe. Ferre Gola alobaka kobengisa Eboa Lotin na stade des Martyrs. Est-ce que Eboa Lotin aza capable ya komemela Ferre Gola 500 personnes? 500 kutu ebele, elobi ata don ata 100. Eboa Lotin il est capable de komemisa bango, mais non. Mais Ferre Gola annonçaki ye. Ferre Gola, il est le seul musicien oyo ayebi kohonorer ba chanteur congolaise, congolais pardon. Il est le seul musicien ayebi kopesa ba chanteur valeur na bango. Fally Ipupa tellement il est orgueilleux. Yango moni alobaka nga na oyebisa bato baya concert mpo na nga. C'est bizarre. Qui est Ferre Gola lelo? Ferre Gola, c'est un chanteur oyo aza plus que Papa Wemba, plus que ba musicien ebele. Aujourd'hui, Ferre Gola akangi de 4e génération ti lelo. Si toke na dynastie, vous allez comprendre que Ferre Gola yembi na dynastie akangi de 2e génération ti lelo. Comme preuve, Ferre Gola azala na 4e génération, ayemba na 4e génération. Si totali na génération oyo, baza 2. Moko akufa, Ferre atikala ye moko. JDT na Ferre. Bato bauti na 4e, baye na 5e génération. Parce que JDT azala déjà na ba Marie-Paul à cette époque-là. Asala déjà bitumba na Wenge 4 x 4. Ferre. Ferre azala déjà na Wenge 4 x 4. Atombola Wenge. Basalo bozo kumisa ya ba Côte d'Ivoire wana. Ferre abanda kobeta yango depuis 95 na Wenge. Ferre asimba 4e génération. Comme preuve, tant bazoyemba franc congolais, bazwa ba musicien ya 5e génération te. Bazwa ba musicien ya 4e génération, 3e, 2e génération nde bayemba franc congolais. Alors parmi ba musicien ya 4e génération, Ferre Gola azala na kati. Yango na beti bravo na Héritier Watanabe. Héritier a compris que Ferre Gola aza niveau muta génération na bango te. Génération na bango eza ba Fally. Génération na bango eza ba Fabregas kita na se. Donc Ferre aza na génération na bango te. Yango moni ntango Héritier alobelaka génération na bango atiaka kombo ya Ferre te. Donc si bozolobela Ferre Gola par rapport ya ba invité, boyeba ke Ferre Gola awelaka invité te, po Ferre Gola ye moko aza déjà invité spécial. Parlons d'Héritier Watanabe. Aujourd'hui, je me pose tant de questions. Guerre oyo ba warrior ba bimisela Héritier Watanabe uti wapi? Or, première sortie médiatique ya Héritier Watanabe akumisa Fally. Bato faki ba s'attaquer na Héritier engeza ba Gaulois. Pourquoi? Parce que ba Gaulois misusu ba monako ndire Héritier a touché Ferre. Ok, Héritier atikali ko touché Ferre te. Mais à ma grande surprise, ba Warrior ba tomboki. Eza kosila boluka place ya kodiembela to eza nini? Sikoyo si bokodiembela moto, ese bokoki kodiembela pene Héritier ata bino moko. Moto azoluka nana bunda album na ye vanda. Moto azoluka nana bunda album na eyokana. Sikoyo bino bozoya su na ba flèche bobeta ye po boboma album na ye to nini? Boza na kanda po abetaki bino na album eleka? Héritier Watanabe ozokwea no victime ya pamba. Kanda ya ba warriors ezalaka Ferre Gola ndenge asilisi Fally succès. Imaginez-vous que Fally ake matanga. Fally d'abord ayaka matanga te. Tosolola pembe. Fally atambolaka papa pamba te. Fally akendaka ba matanga bato te. Fally asala biloko wana te. Mais lelo Fally ake matanga, Fally ake kolia na maki na matanga. Po aluka kaka actualité ba filmer, ye Fally asombaki maki. Eloko etikali kaka Fally asala asomba mai ya 50 francs. Kaka po balobela ye. Fally aloba abulaki que lokola Ferre Gola akufelaki Guy Gola, batu bayaki actualité ba caméra, ye pa asali effort akufela mutu musicien po batu baya. Mais esalami le contraire, akufeli artiste batu baye na bango te. Imaginez que YouTube oyo eza ebele lelo na Kinshasa, ta deux chaînes moto elandi Fally. Tala niveau ya kosila ya Fally, tala niveau artiste akomi par terre. Pourquoi? Trop de sorties médiatiques, trop de bilobaloba, yango esilisi Fally. Yango moni moto aloba arme ya makasi na vie ya bato la silence ana raison. Ferre Gola asaleli arme oyo eleki ba arme nyonso ya monde. Silence. Soki kaka fallait reconnaître que c'est l'orgueil moto esilisi nga, fallait kotombwama akoleka Ibrator na succès, fallait komata akoleka babina filet na succès. Mais lokola azo reconnaître te lelo oyo vérité eza moko, fallait abwaki clip na internet, Patrick Beckham abwaki clip na internet. Lelo ba challenge ezosalama na nzembo ya Patrick Beckham ke ya Fally. Papa Nzambe esalela nga ta challenge ba boyebisa nga nzembo ya Fally oyo eleki nzembo oyo na succès na internet mpo bocomprendre ke lelo Fally akobeta ata tolo te, aswana ata na Ibrator, aswana ata na Fabrigas Maestro. Fally akiti ti na niveau ya ba Patrick Beckham. Bocomprendre ke moto aloba l'orgueil tue, akosa te. Orgueil ebomaka, ebobi lelo artiste na biso Héritier Watanabe bazoluka bima po troisième album nde confirmaka artiste. Lelo bina fila longwe na course ya baartiste congolais na troisième album. Lelo c'est le scram tokoconfirme na troisième mpo eza deuxième album na ye. Nakoki kotangela bino 4 ou 5 artistes oyo basila na ba troisième album na bango esisa bango succès. Tokwea na affaire ya Adidas Arena ou soit ya Adidas ya contrat ya Ferre Gola. C'est pour la première fois dans la musique africaine tomona sponsor moko azo sponsoriser musicien, c'est Ferre. Yango Eliko Cash azwaki Ferre mpo basala na ye, batambola na ye ensemble. Ntango Adidas a sollicité Ferre, pourquoi Adidas a sollicité Ferre? Depuis baministère africain bazala, eza na ministère africain moko te alatisa bato Adidas lokola Ferre alati bato. Mpo Adidas andima asala marque, azwa kombo na yo, photo na yo, atya elongi na yo, ateka marque wana, c'est que Adidas a sentir que musicien oyo aza musicien le plus sollicité, le plus écouté na monde. Lelo Adidas andimi kosala marque, et puis Adidas andimi collaboration ya marque na ye, asangisa yango na Elico Cash. Pourquoi Elico Cash aye wana? Juste mpona koaider biso bato tosalelaka bacombo, tosala bavente direct mpo bapesa yo produit oyo Adidas azoteka ya elongi ya Ferre. C'est rien que ça. Yango bomoni elongi ya mundele ya Elico Cash alongwaki awa, avoyage na Ferre ti na Espagne, place oyo Ferre azosigner contrat na ye na Adidas. Lelo navandi namoni Mumbai alobi Ferre Gola aza ambassadeur te. Quand on parle de la collaboration, collaboration ezalaka mpe na contrat. Collaboration ezalaka na contrat. Comment vous, vous voulez que Ferre Gola asala contrat na maison ya monene lokola, asala collaboration, pardon, na maison monene lokola Adidas, azanga contrat? Nasepeli eloko moko, Muzaki Ndingo alobi Ferre Gola avandaki esika moko na Messi. Muzaka fatigué. Donc cela veut dire lelo na Afrique, par rapport ya ba musicien oyo bazozwa ba contrat clair, Ferre Gola akomi na niveau ya ba Messi, Ferre Gola akomi na niveau ya ba Patrick Beckham, Ferre Gola, David Beckham pardon, Ferre Gola akomi na niveau ya ba David Beckham, David Beckham oyo joueur. Ferre Gola akomi na niveau ya bajoueur nyonso ya minene basigné bacontrat na Adidas. Donc lelo soki eza réunion ya Adidas, na bapartenaire na ye. Ferre Gola akozala parmi bango. Ferre Gola akokende te ndenge tomonaka Fally akendaka na Balmain, ake asombi elamba avandi na coin te. Ferre Gola akokende parce que azali représentant ya Adidas. Et puis boyeba yango lelo, Ferre Gola azali premier mutu oyo Adidas andimi kosalela boutique. Asala contrat na ba artiste nyonso ya minene basalela bango ba boutique te. Soki andimi lelo asalela Ferre Gola boutique parce que ayebi ke na kombo ya Ferre akotekisa koleka ba artiste ebele asala na bango ba contrat. Sikoyo yo Mumbaya oyebi na yo makambo te, papa okoki kovanda na yo te. Bolobela mafuta mbila ya Fally. Miss International aoteka mafuta mbila mpo basombele billet. Nayebi te soki père moko français akolamba pondu mpo atya mafuta mbila. Je ne sais pas. Mpo bomona ke l'artiste oyo aza nanu loko local ezalaka nde Fally. Ezalaka Ferre te. Soki Fally atekisa ye mafuta mbila na Kinshasa, tonga toloba c'est tout à fait normal, eza concert ya bana mboka. Mais na poto, na poto yo okoki kotekisa bato mafuta mbila, c'est fini. Donc to retenir que Ferre Gola parcours na ye lelo eza na valeur ya 15 ans ya parcours ya Fally. Donc kobanda 2022 ti tokoma lelo na 2024, Ferre Gola azosala parcours oyo ezali parcours ya vie mobimba ya Fally depuis banda musique. Sikoyo tobi to récupérer Ferre Gola ya kala, c'est que Fally aza te. Voilà, c'est que Fally aza te. Merci na bato tout batali l'homme saint dans un corps saint. Merci na bino tout. Merci na bato tout balingaka l'homme saint. Na ndenge bo pesanga confiance, bo aimer, bo partager. Place na lobby mabe botiela ngango na ba commentaire. Nasengi pardon te. Na bi botiela ngango na ba commentaire. Nakozonga mpo na répondre bino. Tokutani mbala ya sima. Allez, ciao.